te. Ngai moko nde naza awa, batie nga place moko, bautilize nga na charbon, nde tosala na charbon. Place na bango osala na charbon, soki otali nga bo okoregrete. Charbon eza poison, c'est toxique. Okosenga bango pesa biso ba cache ne, babiloko mosusu boye eza te. Oyo osala kaka mosala, tosali mosala. Nakosepela bakonzi ya mboka, ata usine soki edemare, ata soki balongoli biso, fo boya bokota usine na botala bato baosala na charbon, botala ndenge bakoma. Ndenge na miso nga na bimi, nake na maladi na ndako na ngai, nake na maladi na ndako, naza na eloko te. Soki lobi esengi baopere nga, lobi ka moko boye ya grave mpa na ngai, ngai nake kufa na ndako. Nyumba bénéficie mindele bazowuta na Pakistan aye awa, ndenge bazoya wana bazwa sans document, bazwa donc mopiku, bakoya mundele moko bazwa na mona 10 personnes, passeport moko. Tika koloba. Passeport moko 10 personnes, baza ebele na kati awa, bavike bafutaka taxe te. Awa nde toza na nyumba awa, ni taxe moko ya leta bafutaka te. Nyumba ekoma eza ya leta, eloko nyonso basala awa emonanaka te, ni droit ya leta ni droit ya nini. Biso batravailleur toza utilize, bautilize biso, suka nango babeti biso football. Ezalaki problème, ezalaki nini? Problème ezalaki ya grave te, ezalaki te. Nomona biso loba o kuna, moto aloba kuna, moto aloba ndenge toza awa na nyumba. Biso toza toyebi anglais bien te, eza na bato mosusu ayebi anglais, bon ça va te. Mama transport etungisa biso, tobenga bakonzi, tosolola, toponi mutu moko, tobengi bakonzi, bakonzi baye, bakonzi te problème ya te. Bino kozala ata likolo, biso kozala na se, boyoka oyo biso toza nango. Totalisaki bango mpona makambo ya transport oyo masa na biso akufaki mpona makambo nde tokelaka makambo ya transport. Tozomata baremorke kolongwa bandawa tiki mpese bako akufa na condition makambo ya transport. Alamuki na ntongo vike toka na batransport te, mpo tolelaka na bachauffeur ya baremorke. Soki toye, papa mema biso, ah, bo kompani na bino kompani monene, botala na mituka te, papa mituka ezalaka te, bozonga bokende kuna. Omona mpe atiki yo chauffeur mosusu ya mawa, omona azwi yo bachauffeur mosusu ya mawa, tofuti 500 francs, tokende na coffre. Bandeko na biso ya PPC basekaka biso. Il faut voir bakanga biso ata bafoto, kobendaka biso baimage, kotinaka tina bainternet na poso tozokende, batala travailleur ata sabote na niveau ya boye. Ndenge ozomonaka boye na miso, naza sabote, mais soki na usine wana nakomi nécessaire. Ah, sala boye, zongisa boye, nasala mosala moko te. Bakopesa mosala oyo babengi yo, lobi oke mining, lobi oke kuna autoshop, lobi kuna oke na electrical, lobi kuna oke na mechanical, lobi kuna oke boye. Donc partout tozosala mosala, mais toza sabote. En tout cas, président, excellence, bakonzi ya mboka, toza bapeuple congolais, boyokela biso mawa, bolandela makambo ya biso. Ndenge nini étranger auta na mboka mosika adomine biso bacongolais, aozwa mbongo ebele par rapport ngai congolais nazwa mbongo wana te? Pakistan auti mboka mosika ye awa azokabola ti, mais na suka nazwa $700, $800, mais ngai congolais nazosala bosuka namona 100 100 na ndambo ngai nazozwa. Mais tozosala na ye ndenge moko, tozosala na usine, tosala bato biso toza na usine ya poussière, bato mosusu prime, bato mosusu sans prime. Balingi toloba te. Soki bodeside oyo ya bino boza nango, likambo boza nango, bamoni yango mabe. Yango ti omoni na niveau ya lelo oyo balongoli biso. Ngai na naleka ni chaîne ni nini boye, mais soki tozolela boye parce que naleli na mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka, baautorité, bakonzi tu baa na mboka, batala position biso toza nango. Ndenge nakebo na ndako na nga bo nake na maladi, ndenge balongoli nga, mais naza na posa soki bakozongisanga mosala te, mpo badedommage ngai, mpo nde naza bo nakufi déjà na charbon. Mpo ye moko mundele place alingaka koya te, ayebi eza poison, mais bautilize ngai peuple congolais nakufa. Moto awuti mosika ke vimbisa économie ya mboka na ye kuna. Congolais, économie ya Congo ekweyaka kaka. Balobaka nini? Congo eza riche, mais riche wana baétranger bazomona yango, biso bacongolais mwa tomonaki riche wana eza te. En tout cas, président de la république, bakonzi to ya mboka, boyokela biso mawa, tala biso peuple, maboko eza kofungama. Nzambe azala bino, bolanda likambo na biso na komba Nzambe. Nzambe otambola nde. Awa place ya ebembe ya ndeko na biso ebimi awa, liloba ekozala nini kuna? Mwa liloba eza vraiment, en tout cas, nyonso toremerciaka liboso eza Nzambe, liboso toremercie Satan toregrete kaka makasi po aza petit na biso, tolelalela awa bamakambo ya babilo balongola bango, mais tala bisika pete banda kosala babisika ya pasi. Tozoregrete kaka moko petit na biso alobi bamakambo oyo ti bato tu balandaki, eleki kaka un mois ata ye me balobi kotela akufa, kotela bato balingaka yo, ata moto akufa ebele elobamaka, mais na minute oyo tozala na souffrance, pasi ekoteli biso vraiment. Jeune boye alali ata eloko ya te, mais regrete po aza petit na biso. Ata bafoto nyonso te eza chez biso, omona bazaki foto chez biso, mais toregrete na eloko moko, toregrete soka nyumba ikopesa biso ata transport apamba, akatindela biso ata ne plus que 10 emema bajeune po yo aza jeune, mais nyumba mpo na biso bajeune asali biso eloko te. Ifo atindela biso mpena transport oyo emema bajeune oyo awa ekomisi bango ntina ndako. Tala babisika kolongoli biso boye na longo na malade banda koloba. Osalango eloko te ya petit frère na biso, ndenge tobimisi yango awa na malembe ti tookende na kokunda. Tolingi pagai te, le soldat du peuple lokwa yo olobelaka makambo, landela makambo oyo ntina suka. Eza te so moto akufi makambo esili te, elingi koloba makambo kutu ekontinue susu makasi. Tokolandela yango mpo biso tolingaka nanu kuluna te, biso toza nti kuluna, tozolinga tochange mboka oyo. Oyo moto azosufrir boye, moto azosufrir kosala, mais bato baoya kosala na pays na biso bafuta biso bien te. Tokorevendiquer mabe, tokorevendiquer.